IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Mabale suki awa. Mabale suki awa. Botika ko mema babasi na lifelo. Bino ba papa bozo mema basi ebele na lifelo. Basi pe bele bazo mema mibali na bango na lifelo. Pourquoi? Ngana lingina za ozala nenga na linga sepela mobali za la boete. Ozo sala mobali oyo lingi. Ozo sala na ndenge nini? Ozo zo msu pakolo mafuta oyo mafuta zo simba yote. Ozo hydroquinone no PCA. O lata fashion ngalinga mobali lata fashion. Ozo ba pantola kanga dadio PCA. O ngana linga mobali sala boy. Bien aimé. Ozo linga mobali azala oyo lingi ozo komisa mobali sala oyo linga sepelisa yo ndenge oyo linga lata ningo linga tia mafuta koma atela ndenge yo lingi. C'est bien. Sikoyo ame na yena ame na yo bakotuna tous les deux ame ekokita makila na ekokita na mutuna yo. Na yo papa oyo ndimi o mwasi na lobi. Nyonso tu boko payer prix. Bien aimé dans le Seigneur. Nini oyo. Donc basi nani mibali ba abandonné naturel. Ce qui moi ça c'est dépouillé a komi ko finga moi ko luka tout ko zangisa moi si kimia. Ba papa na biso akala babande ko tia ba maman na biso akala babande tia biloko wana. Babala te, babota te, mais pourquoi kanata na biso? Pourquoi tu ko conformer na siècle présent o tozana yango? Bien aimé to tika to bima. To bima bien aimé to bima na kati ya ignorance na kati ya libulu o tozana yango. Mibali na biso bakomi contre nature. So tie maquillage ta so mona yo kutu te. Akomi kotala tala libanda. Boke feti boy. Lokwa yo cheki maquillage te. Lokwa yo lataki pantalon te. Ok, mbala moko akei ko akomi kotala basi mususu. Ba papa to tika kotelemela nzambe. Tokobanga mokeli. Mutu liboso tokoki kobanga eza nzambe. Ya mibale tokotosa mibale. Tokobanga bino te mais tozotosa bino tozopesa bino valeur oyo esengeli na bino. Mais zate na kati ya valeur wana tokoma kosala kaka o biso oyo bino bosepeli. L'homme bible lobi bien aimé tozokende ka malemi. Ba papa totika makambo wana tozosala. Totika kotuka mitema basi. Totika le Seigneur so benga biso na dépouillement. Botika basi dépouiller linga mwasi na yo maquillage zo comme ça mwasi kitoko te. Kitoko mwasi vandi na maquillage te. Yango bazo kosaka biso. O mona boy mona ka mwasi na kaka na olinga ka na kati ya maquillage non mona ki naturel na ete. Mukoloko mona naturel na yo ko ko supporter ta le divorce mbala mona kati ya ndako. Totika ba biloko wana. Alobi. Commettre les hommes avec les hommes des choses infâmes et recevoir eux-mêmes les salaires que méritent leur égarement. Loko la biso to keko se garer, to commettre loko biso to lingi, to sala contre nature, to ko recevoir ndenge zo mériter égarement na biso, muta ko recevoir selon salaire na ye. Nini oyo zo seme, bien aimé. To comme ko landa mibali na mibali, basi na basi, bien aimé, to bima na makambo wana. Bien aimé dans le Seigneur, yeba ke ndenge tozo boya ye ndenge akelaki biso ndenge tozo corriger ye ndenge pa okende ko corriger biso kuna abi fimbu na ye muto akwa ko supporter yango te eza na batu bazo ganga na lifelo basi baza ebele na lifelo koleka bala mibali. Pourquoi biso tolingi makambo mabe mingi toza derrière nyonso to tolingi ko rater l'autre côté. Mobali azana ne soki abongisi bo moyi na ye bongisi la teli na ye mobali azana facilité okota lola ke basi na bana basi. Bien bandi babandaki ko sambisa mwana mobali wana. Pourquoi? Parce que a changé ki poso na ye. A changé poso komi poso ya pembe komi pembe na bana mibali o bochaka ba produit na mafuta na bino boyeba ke botika yango maintenant bo se repentir. Soki otiki yango te ekozela yo kuna mukola ya jugement. Ekozela kuna yeba ke oleka no na jugement okeno okota na IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Tokomaki na 21 yo on a no landa ki première partie te landa première partie te mesali ne vous conformez pas au siècle présent. C'est très important landa première partie toza na livre ya Romains 1 verset dit tobandaki na 18 siko tokomi na 26. Donc landa première partie kopesa yo idée nde tokomi na deuxième partie. Bien aimé bo s'abonner na les temps sont finis ciel efongwami chaîne na biso moko efongwami kuna tokolanda makamu nyonso tu
bokomona nga pe en direct na ondoleka kuna pe en live bokomona nga bien aimé dans le Seigneur kuna tokomona makambo ebele oyo apeshaka nga natia me bakomba bato boyemonana na bachaine mosusu eleka te moye boyeba nani na nani eza te donc yango wana na chaîne oyo les temps sont finis tokozala na limite te tokotia nyonso to le Seigneur azoloba soki alobi a tolobi a wana moto akokanga biso aza te parce que eza chaîne na biso moko voilà nzambe apambola biso tosabone na les temps sont finis ndeko oyo mpe oza na besoin ba prière besoin ya place ya kobondela kohésite te kobenga biso tobondela ensemble toza na lie oyo tozobondela osangana biso tobondela oyoka ndenge mokili alobaka par sa grâce oyo asala biso bavisitation omona ndenge elekaka oyeba nzambe nini oyo biso tozosalela nzambe apambola c'est pourquoi Dieu les a livrés à des passions inflammes, car leurs femmes ont changé l'usage naturel à celui qui est contre la nature. Bien-aimé, désir na biso. Pourquoi tu as changé l'usage naturel contre, tu commis contre nature, bien-aimé. Tu commis contre nature. Si tu tali ko banda na mutu na biso, to sukaki wana na première partie. Na mutu na biso tozwi basuki naturel tobebisi yango tobebisi basuki naturel à cause ya baplante à cause ya basuki contre nature tozwi bafaux cheveux totie na mitu tozwi ya kitoko tozwi tobebisi yango bamosusu kuta akati na ye kovo alingi na ye komona suki te azwi suki ya naturel akati kovo oke bible ezoloba mwasi akoki kokata kovo te mwasi akoki kozala mutu polele kovo te pourquoi suki na biso ezali gloire bien aimé suki na yo eza gloire na yo bien aimé dans le Seigneur yango tokoki kokataka suki na biso te tozwi bafaux cheveux totie tokomi contre nature kobanda nao na mutu tozokita bien aimé badetail nyonso nazopesa oyo le Seigneur aza contre lobi ebele bana na ye base depuyaki me lelo bakoti nazongi lisusu na kati ya biloko oyo bango babwakaki bazongi lisusu na kati ya bamakiage bazongi lisusu na kati ya biloko ya mokili yango atindinga apesinga verset oyo amatisinga verset oyo naya kotopartage nasolo na bino bien aimé dans le Seigneur azosepela te aza na kanda contre bandeko oyo base depuyaki mpe baoyo nano base depuye te oyo base depuyaki bazongi na kati ya biloko oyo bango babwakaki. Donc toza contre nature totali mutu na biso toza contre nature tokomi kozwa basili totie basili mosusu tolongoli oyo toboyi oyo le Seigneur atieli biso ya naturel tozwi ya faux toye kotia sikoyo ya faux wana ezoya kobebisa basili na biso naturel totali suki ya faux tozoya kotia na mitu ezobebisa suki na biso ya naturel toza toujours contre naturel bien aimé minoko na biso tozwi ba rouge à lèvres totie donc teinture oyo papa pesi biso couleur oyo papa pesi biso na bambebo na biso tobi non papa oyo eza kitoko te tozwi ya ba rouge tobandi kotia totia rouge mabe totia ba vert mabe bien aimé tose conformer na siècle oyo eza présent na biloko nango ezobima tokoma na monde tokoma derrière monde donc tose conformer na siècle présent bien aimé. Bible elobi na biso le Seigneur azotalisa biso su toza contre nature pourquoi tozwi po oyo ya asalaki biso na po oyo asalaki ta mosusu po na oyo eza noir oza na po na oyo ya kitoko ozwi nini pembe ozwi nini crème oyo ezali donc po oyo le Seigneur apesi biso tokoki kozwa hydroquinone totie tobandi kopakola hydroquinone ezobebisa biso corps ezobebisa biso banduta hydroquinone. Bien aimé, tozwi hydroquinone totie tolongoli po ya poso ya kitoko papa pesaki biso tozwi hydroquinone totie détruit po na biso bimisi biso betisi biso ba cancer to détruit corps Bible esuki elobi na ngai na yo c'est oyo akodétruire corps oyo le Seigneur apesi na ba tatouage ye pa lobi akodétruire biso temple oyo aye soki todétruire yango ye akodétruire biso pourquoi nzoto na biso ezali temple ya molimo mosantu esika molimo mosantu afandaka aboyi kofanda na corps oyo etongami na maboko ya bato aboyi kofanda na baeglise liboso bandeki kofanda na baeglise abi non nakoki kofanda na baeglise aboyi kofanda na biloko oyo etongami na maboko ya bato ayi kofanda na kati ya corps ezali oyo ye moko asali bien aimé
corps ezali ndako oyo ya tongi ye moko molimo santo azovanda mais biso toza kodétruire corps na baproduit hydroquinone toza kodétruire corps oyo avandaka na nini au temple na ye tozodétruire yango na batatouage tozodétruire yango na biloko ezanga ntina ya mokili oyo alobi biso mpe ya kodétruire biso bien aimé yo oyo ozopakola hydroquinone tika hydroquinone tika kodétruire temple ya nzambe yo oyo bien aimé dans le Seigneur olingi naturalité tala bien aimé soki ozopakola olongo olobi poso olobi non poso oyo le Seigneur asali ngai mabe oyo asali ngai eza mabe tika nakende kozwa poso malamu bien aimé poso oyo olingi ochange poso changer naturel okomi contre nature oui c'est bien aimé dans le Seigneur mokolo wana kotuna yo bien aimé le Seigneur le tokomi na partie ya corps amemaki ngai sikoyo ozoboma nzoto kozwa soin ya nzoto kopakola baproduit n'importe quoi mpo na nini ozwa soin ya nzoto yebake nzoto ekokufa na yango ekokufa ekomemonde na lifelo bongisa nde ame na yo ame nde moto ekota lola bongisa ame na yo nde ekovivre éternel bien aimé soko bongisi bomoi na yo te corps eza kaka enveloppe papa atalisa yenge eloko alobi soki bazwi batindeli yo courrier batiaka yango na kati ya enveloppe non sikola kozwaka courrier atitino ezala nini nafongoli enveloppe nazwi nini oyo enveloppe wana natenaka compte même pas ya enveloppe nazwi enveloppe na bwaki nazwi siko courrier oyo eza na kati yango nde eza important yango alobi ye pelaka asalaki nzoto asalaki yango na esprit nini ya kofinika motema na biso ya kofinika ame na biso bien aimé parce que akokoya kotika yango libanda te mabe eleki mingi makambo eza kashe na kati ya motema moto amonaka yango ezalaka kaka ye mpo ye moko nde azala atia komona yango azwa corps afinika yango eza lokola enveloppe sikoyo olie biso tozwa soin ya oyo eza na kati parce que yango nde moto ekoleka na tribunal yango nde motu ekovivre mpona éternellement biso tozwi siko corps oyo eza yango enveloppe oyo kolongola yango bakobwaka na bango yango tozwi yango na valeur tozozwa yango en valeur bien aimé toyoka siko likambo nde ezoleka na kati ya tribunal wana na kati ya tribunal amatisi nga na likolo alakisa nga ndenge nini tribunal ezalaka ndenge nini makambo eleka na tribunal bien aimé bazosambisa mutu pourquoi parce que achange poso na ye bien aimé soko oleki na tribunal mutu oyo azotambola na kati ya justice akomona nini oleka okomi kote kuna esala yo vert oleka na tribunal te basantu baleka na baosambisama te nini na bango soki okomi wana ezopesa vert mais soki ozali oyo atambusamaki mabe oyo atarespectaki balwa te ya nzambe okomona epesi yo rouge epesa rouge mbala moko oleka na tribunal mais oyo eza ya vert akokende na ye kopema bien aimé dans le Seigneur oleka na ye koleka na tribunal te basantu baoleka na tribunal te siko na kati ya tribunal wana azokondane mutu wana ya liboso pourkui azokondane ye pourkui parce que achange poso oyo bapesaki ye yo oyo changeaka poso yebake soki oleki na tribunal eza nde batalisa yo mabe oyo osalaki oza na eloko oloba te directement lifelo bayebisa yo pourkui oleki na tribunal mpe pourkui ozokende lifelo ezaka mpo batalisa yo so oleki na tribunal ezaka juste mpo batalisa yo etamboli ya mabe oyo otambolaki makambo mabe oyo osalaki ozalaki contre nature olingi oyo mokeli na yo asalaki te bien aimé totala eloko moko soki ngai naboyi oyo mokeli na nga alingi nga nazala nazoboya oyo naboyi koaccepte ndenge ye alingi nga nazala sikoyo nazokorige ye ke osalaki nga suki eza mabe nazwi suki mosusu na tie poso opesi nga nasepeli nango te eza mabe nazwi mosusu na tie ndenge tokorige estce toza koattendre ke lobi tokota bokonzi ya likolo bien aimé torenouveler na intelligence na biso soki tozokorige mokeli kokele nga mabe nasepeli nango te tozosepeli na oyo akelaki biso te tozokumisa ye te koloba ta merci te estce bien aimé tokokota bokonzi na ye tokokota yango te tozotuna mokeli na biso pourkui osalaki ngai boye pourkui okelaki ngai na po oyo nalingi po oyo te nalingi nake kochange yango natia po mosusu lelo tokokende kochange yango ezodétruire biso na bacancer ezodétruire biso na nini oyo na banduta bien aimé bien aimé dans le Seigneur yeba ke ndenge tozoboya ye
ndenge akelaki biso ndenge tozokorige ye nde ye mpe akokende kokorige biso kuna abi fimbu na ye moto akoka kosupporte yango te eza na bato bazoganga na lifelo basi baza ebele na lifelo koleka bana mibali pourquoi biso tolingi makambo ya mabe mingi toza derrière nyonso to tolingi korate eloko te mobali aza nene soki abongisi bomoi na ye abongisi elateli na ye mobali aza na fasite akota lola ke basi na bana basi bene babandaki kosambisa mwana mobali wana pourquoi parce que achangeaki poso na ye achange poso ekomi poso ya pembe akomi pembe na bana mibali oyo botiaka baproduit na mafuta na bino boyebake botika yango maintenant bose repentir soki otiki yango te ekozela yo kuna mokolo ya jugement ekozela kuna yebaki koleka no na jugement okota na yo bokonzi ya likolo te nga moko namoni yango na miso na ngai le seigneur azosambisa bango bien aimé bato oyo mutu oyo lingaka mwana na yo koleka nzambe ozwa place okoma koadore bana na yo kosepelaka bano mingi koleka nzambe bien aimé bango mpe balekaki na tribunal pourquoi bible elobi na biso condamnation ye wapi place bible elobi tu aimeras l'éternel ton Dieu de tout ton cœur de toute ton âme de toute ta force donc na kati ya motema nga nakolinga nde nzambe mingi na kolinga moto ya mokili te peu importe mwana ya apesinga peu importe ki niveau oyo azali peu importe kitoko oyo azali nakoki kolinga mwana wana te koleka nzambe nakoki kopakola poso mafuta te oyo kotelisa poso oyo nzambe apesinga kolongola poso oyo nzambe apesinga bien aimé tosala attention toza sous contre nature pourquoi soki tokiti bien aimé na scène maboko na biso tozwi manzaka oyo papa apesaki biso tosepeli nango te tokomi kozwa manzaka ya faux tala niveau ya mayela mutu tozwi ya faux tobandi kotia mais siko tala bandeke pwane bandeke bachangea te bandeke batikala ndenge mokili na bango asala mpe bakumisaka ye ndenge mokili asala tomoni banyama ndenge nzambe akela bango batikala bongo tomoni bambisi batikala naturel batikala kochange te kaka biso batu nde tozobundisa mokili na biso toza contre nature bien aimé dans le Seigneur tosala attention yo ozobundisa nature sala attention bien aimé nazo papa ningi biso mingi azobenga biso na repentance to se repentir zwa décision vie chrétienne sa vie à décision c'est maintenant bien aimé tote sous contre nature concernant ba position wana ba position tokolobela ngo après parce que eza na verset biblique oyo ezolobela makambo ya ba position bien aimé tozwi basi na basi naturel eza ke tozwa basi nani mobali na yo na mwasi biso tozwi contre nature tozwi basi tokomi kolala basi na basi mibali na mibali toza contre nature toujours contre nature bible elobi na biso na 27 et de même les hommes en abandonnant l'usage naturel de la femme se sont enflammés dans leur désir les uns pour les autres même mibali balingi lisusu te basi bazala naturel omona mwasi naturel yango eza kitoko te boye ndenge nini yango tie maquillage te ndenge nini bapapa botika mabale suki awa botika komema babasi na lifelo bino bapapa bozomema basi ebele na lifelo basi mpe ebele bazomema mibali na bango na lifelo pourquoi nga nalingi ozala ndenge nga nalingi asepela mobali azala boye te ozosala mobali oyo olingi ozosala ye na ndenge nini ozozwa ye mosu pakola mafuta oyo mafuta ezosimba yo te ozwi hydroquinone opesi ye olata fashion nga linga mobali alata fashion ozwi bapantolo akanga dadi opesi ye nga nalingaka mobali asala boye bien aimé ozolinga mobali azala oyo olingi ozokomisa mobali asala oyo olingi asepelisa yo ndenge oyo olingi alata ndenge olingi atia mafuta koma atela ndenge yo olingi c'est bien sikoyo ame na ye na ame na yo bakotuna tous les deux ame ekokita makila na ye ekokita na mutu na yo papa oyo ndimi oyo mwasi na lobi nyonso tu bokopeye prix bien aimé dans le Seigneur nini oyo donc basi nani mibali baabandone naturel soki mwasi ati dépouillé akomi kofinga mwasi koluka tu kozangisa mwasi kimia bapapa na biso akala babande kotia bamama na biso akala babande kotia biloko wana babala te babota te mais pourquoi kanata na biso
pourquoi tu peux conformer dans le siècle présent oh tozana yango bien aimé to tika to bima bien aimé to bima na kati ya ignorance na kati ya libulu oh tozana yango mibali na biso bakomi contre nature so tie maquillage ta so mona yo kutu te akomi kotala libanda boke feti boy lokola yo tiaki maquillage te lokola yo lataki pantalon te ok mbala moko akei akomi kotala basi mosusu bapapa totika kotelemela nzambe tokobanga mokeli moto ya liboso tokoki kobanga eza nzambe ya mibale tokotosa mibale tokobanga bino te me tozotosa bino tozopesa bino valeur oyo esengeli na bino me eza te na kati ya valeur wana tokóma kosala kaka oyo biso oyo bino bosepeli l'homme bible elobi bien aimé tozokende ka malemi bapapa totika makambo wana tozosala totika kotuka mitema basi totika le seigneur zobenga biso na dépouillement botika basi base dépouiller linga mwasi na yo maquillage ezokomisa mwasi kitoko te kitoko mwasi evandi na maquillage te yango bazokosaka biso omona boye omonaka mwasi na kaka na olingai ka na kati ya maquillage na omonaki naturel na ye te mokolo komona naturel na yo okoki kosupporte ta le divorce mbala na kati ya ndako totika babiloko wana alobi commettre les hommes avec les hommes des choses infâmes et recevoir eux-mêmes les salaires que méritent leur égarement. Lokola biso toke ko se garer, to commettre biloko biso to lingi, to sala contre nature, to ko recevoir ndenge zo mériter égarement na biso, muta ko recevoir selon salaire na ye. Nini oyo zo seme, bien aimé. To comme ko landa mibali na mibali, basi na basi, bien aimé, to bima na makambo wana. Comme ils ne sont pas souciés de connaître Dieu, Dieu les a livrés à leur sens éprouvé, sans réprouver, pour commettre des choses indignes. Lokola biso batu, toza na souci ya koyeba nzambe te, toza na souci ya koyeba volonté ya nzambe te. Le Seigneur a livré biso tosala oyo ba choses indignes. Tobima basi na basi, tobima mibali na mibali, tovivre na kati ya concubinage. Tosala makambo ezosepesa nzambe te, tolata bapantalo bakanga dadi nzoto nyonso to libanda. Tosala ke impudicité makambo nyonso mabe. Le Seigneur a livré biso. Pourquoi? Parce que tolingi na biso koyeba volonté ya nzambe te. Volonté ya nzambe eza ngai na tokumisa ye ndenge akelaki biso tozala naturel, to glorifier ye lokola nzambe, toyebi na biso nzambe, tozosalela na biso nzambe, tozoteya na biso me tozoglorifier ye te lokola nzambe. Bana basi tozoyemba na biso tomona nga na salela nzambe nazokende église mais glorifier lokola nzambe de tant que biso tozozwa conscience te ya glorifier ye lokola nzambe bien aimé eko empêcher biso même si oyembi ndenge nini même si oteyi ndenge nini même si oyebi parole ndenge nini soki ozorespecte te ozotia makambo nzambe azoloba en pratique te yebake bokonzi ya likolo mpo na yo eza zero okomona bokonzi ya likolo te selo maloba oyo ye moko alobi. Alobi na nga bato nyonso to bazotia biloko na bakokota bokonzi na nga te, bakomona bokonzi na nga te, bakomona gloire na nga te. Bien aimé, vaut mieux oyeba na ote ke oyebi déjà vérité, donc izala na vérité oyo oyebi oyo ozomona pasi na okoka te kozala naturel nga mpe na ndo aloba na okoka te mais lelo na koka na comprena namona somo wana nga nalobi nazanga bokonzi konakende kopase vi na nga mobima na kati ya l'enfer likolo ya bamaquillage oke soki lelo le seigneur ayenga na rata enlèvement likolo ya maquillage na kosala mpe na kondimi teke na kotikala kotia yango lisusu na kotiaka lisusu bamaquillage nde wana te. Bien aimé, bafode te tozotia toyebi bisika basalaka yango toyebi na nini tosalaka yango soki bayebisi bino bokoregrete bakoregrete bozala susu na vie même mpe ndenge bokobwaka yango à l'instant même bondima te. Bien aimé totika biloko totia soki toyebi bisika ezowuta bien aimé dans le Seigneur mais tokumaka kosatache nango malgré toba mosusu bayebi na bango mais tozaka kosatache nango etali ngai te nakoka kozala boye te. Le Seigneur alobi oyo azosenga ngano eza difficile eza facile, c'est maintenant fo bongisa soki tosala yango te tokosala oyo nzambe tokokota bokonzi ya likolo te. Bible elobi na 29 étant rempli de toute espèce d'injustice
de méchanceté, de cupidité, de malice, plein d'envie, plein de maîtres, de querelles, de ruses, de malignité, bien-aimé. Bien-aimé, totondisami na kati ya mitema na biso, totondisami na kati ya makama mabe. Okoki na oko se dépouiller intérieurement, mais physiquement, mais intérieurement soko sanga makama mabe okokota bokonza likolo te. Ezo senga biso to prendre garde intérieurement et physiquement, bien-aimé. Totambusa na bo santo nyonso tu, bo sainteté intérieure et physique, bien-aimé dans le Seigneur, sanctification intérieure et extérieure. Yangonde le Seigneur a nango besoin. Yo se dépouiller bien, ozo tonga ka batu, ozo yina bato no ba se dépouiller te, yeba ke ko pesa yo barrière. Bien-aimé, o se dépouiller, mais ko yina o tikite kindoki, o tikite komboka na se dépouiller, et ko sa la barrière o kotate. Bien-aimé dans le Seigneur, yo oyo okamata bien-aimé dans le Seigneur, makambo nyonso tu ya mabe otia na kati ya mutema kokangela batu mutema, pardon linga ko pardonner batu te. Bien-aimé, le Seigneur azotala intérieur et extérieur. Mutu moko ta kosa bino nzamba tala ka mutema, atala kana libanda te, c'est le mensonge. Eza mensonge mutu akosa bino te. Suite okei na message ya dépouillement oyo, boko mona ndenge le Seigneur asusengaki même bana Israël ba se dépouiller. Même Job, leur amemaki famille na yeba kene na maison oh le Seigneur apesaki bango alobaki bolongola ba dieux étrangers zaki ba maquillage, ba bijoux, alors c'est bango balongola ba bijoux wezaki ba dieux étrangers parce que lié bazokende ezali lié saint ekotaka kuna te. Yango bien aimé ngai na yo poto kota bokonza likolo ezosenga tolongola ba maquillage, ba bijoux, ba biloko tozotia ekopesa biso accès te tokota bokonza likolo. Bible elobi lisusu 30. Rapporteur médisant, impie, ignorant, honteux, fanfaron, ingénieux au mal, rebelle à leurs parents, dépourvu d'intelligence. Bien-aimé dans le Seigneur, faki to tanga pe na lingala, mais tant na biso pe ezokende mingi, ezokende rapide. Donc soki totali na 29 balobi batondi na mabe ya ndenge na nyonso, lokoso, totondisami na lokoso, kanda, zuwa, babomaka batu, tobomaka batu. Yo ozalaka na kanda, olata kanda, onga naza na kanda makasi na ninga kutu te, kanda na wana ekoampeshe omona bokonza likolo. Zuwa, ozalaka na zuwa ya batu, olingi moninga zuwa te, moninga zuwa te mane simbi keba bien-aimé dans le Seigneur bomisa bomona batu koboma batu koswana bien-aimé, koswana yo oswanaka tika koswana meme na ndaku na yo nyonso tu toloba ebandi na ndaku tika koswana kana mobali na yo, tika kolukela mobali no makambo lokwa mobali no alobaka te okoma komatela ye yo okoma na place ya mobali. Bien-aimé, keba Bible kokondane yo. Bible elobi susu bakosaka mpe bayebi kaka kobebisa na baoyo bakosaka lokutela ta monoko okoka koloba verite te, tokoma koloba verite te na place ya verite tokolobaka lokuta, tokoma minoko na biso tokoma na facilité ya koloba lokuta ke verite. Tosala attention. Bibelobi na biso lisusu batonganaka donc biso baoyo tobenganaka na batelefone ya defa tokutanaka te tozobengana batelefone kotongaka batu kotangaka bakombo ya batu. Bien-aimé, bima na eloko wana po bima na kotonga na telefone posala ndenge nini omola mutu abengi yo kotanga kombo ya batu, olobi mutu oyo tozotanga kombo ya batu aza awa te. Donc moyen nga natanga kombo na ye eza te, moyen tobeta lisolo na ye eza te. Kolingaka pe te koyeba kaka makambo nyonso ezoleka na koluka koyeba makambo nyonso ezoleka na mokili ekosaka yo tanda kotangaka bakombo ya bato. Bima na mokili, toza na kati ya mokili, toza ya mokili te kolinga koyeba nyonso tu te ezoleka. Bien-aimé, zala na inosa linga kuta oyeba makambo ya nzambe mingi oyo nzambe alingi na oyo nzambe alingi te kosunga yo ke oyeba makambo ezoleka ya moyo. Balukaka nzela nyonso ya kosala mabe mpe batosaka baboti na bango te. Baoyo batosaka baboti te kolukaka makambo nyonso esala ya mabe nyonso eresanti. Bazangi mayele
mayele bazali mitema mibale biso baoyo tozangi mayele toza mitema mibale tokongisa motema toluka motema moko ya bosantu toluka sainteté totika gauche droite bible elobi lisusu kaka na 31 toujours mpe bayokelaka bato mawa te yo oyo yokelaka bato mawa te bien aimé se repentir zala na motema mawa parce que notre Dieu il a en colère riche à bonté azali nzambe ayokelaka bato mawa yo mpe ezala na motema ya koyokela bato mawa soki oza na motema ya koyokela bato mawa te bien aimé maye biso mpe bayokela biso mawa ekozala te oyo ozolona yango oyo kobuka mpe elobi na 32 bayebi malamu te nzambe aloba boye bato oyo basalaka makambo ya ndenge wana basengeli bakufa yebi na biso ke bato oyo basalaka makambo ya ndenge wana oza na sorcellerie nini kotika sorcellerie te lokuta koyiba kofinga koswana kotonga kanda makambo nyonso mabe kolelateli ya mabe makambo ya mabe alobi toyebi na biso bien ke tokufa kokufa eza kokende na lifelo tokota lifelo toyebi na biso yango bien ata bongo basalaka kaka makambo yango malgré toyebi na biso ke eloko na otie ekomema ngai na lifelo me tozosala makambo yango mpe basepelaka kutu na bato mosusu oyo basalaka ndenge wana mpe tozosepela na baoyo batiaka maquillage obimi kitoko bato basala makambo mabe tozosepela mpona bango c'est bien lelo tozosepela me lobi tozala bato ya kolela vi na biso mobimba tosala attention bien aimé galati 10 ezoloba na biso yo oyo ozolinga kaka basepelisa yo ndenge olingi basepelisa yo mwasi alata ndenge asepelisa yo ndenge elata ngai alinga mwasi alata boye nalinga mwasi alata boye nalinga mwasi azala boye azala na tentira boye nalinga mobali nanga azala boye azala boye bien aimé bible elobi na galati 1 verset 10 et maintenant et c'est la faveur de l'homme que je désire ou celle de Dieu. Est-ce que je cherche à plaire aux hommes? Si je plaisais encore aux hommes, je ne serais pas serviteur de Christ. Yo ozoluka ko plaire non na bazhomme ozosala o volonté ya bato balingi mutu alingi kende na gauche mpo landi na gauche ololuka volonté ya nzambe seigneur yo olingi nakende nzela nini seigneur alobi kende na droite yo olobi lokola mobali nanga alobi nakende na gauche femme soyez soumise nakende na gauche. Bien aimé, la soumission auto confondre makambo te soumission o le seigneur azopesa biso ezali selon la Bible alobi na yo eloko yo tala Bible lobi na ngani d'abord okosala o Bible lobi parce que o Bible lobi ezali ye moko nzambe lobi okosala d'abord o nzambe lobi soki ozwi décision nzambe osali o nzambe lobi après na sima okosala makambo mosusu. Bien aimé, tosala te ke nzambe alobi na yo kosala position oyo te yo lobi ya mobali na ngai mpo na soumission na tosa kaka tokomi kobanga mibali na biso koleka nzambe. Est-ce que Bible eyebisi ngano tobanga mibali na biso tosa bango tosa bango me tobanga bango te tobanga nzambe na kotremble na makambo oyo nzambe azoloba na ngai natika na kotika yango parce que nzambe asimbi vi na ngai ye moto aza akopesa ngai bomoi to bomoi na ngai esimbami na maboko na ye ye nde aza na décision akoki kolobaki non nakota lola to nakota bokonzi ya likolo sikoyo nakobanga l'homme qu'est-ce que l'homme akosala nga l'homme akotia nga wapi libala lelo okoki kosepelisa mobali lelo lobi mpe bokabwana na bino mpe libala esili okoki kosepelisa mwasi lelo lobi mpe bokabwana na bino mwasi yango libala esili me nzambe moto yango mpe akotia nil par me nzambe soki okabwana nzambe nani akokotela yo lelo okoki kokabwana mobali natindi te tokabwana parce que okabwana eza volonté ya nzambe te baoyo mpe bakabwana na mibali na bango tosala attention na basi na bango mpe tosala attention fimbu mpe ezozela biso kote wana bien aimé za seigneur toluka nde kosala volonté ya nzambe ezali ngai nasala volonté ya nzambe nazala naturel na glorifier naturellement alobi baoyo nyonso bazotia biloko wana okota bokonzi ya likolo te abi soki ngai nazoluka plaire na homme na kozala serviteur servante de Dieu te. Amen, bien aimé dans le Seigneur. tozosukisa na kati ya Romains 12 verset 1 à 2. Romains chapitre 12 verset 1 à 2. Bible elobi
Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. T'offrir ma corps na biso bien-aimé. Offrir corps na yo, longola biloko nyonso mabe. Offrir corps na yo bien-aimé. Offrir corps na yo comme un sacrifice vivant. T'offrir corps na biso na le Seigneur. T'offrir corps na biso ndenge nzamba lingi bien-aimé dans le Seigneur. Bible dit, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon et agréable et parfait. Bien-aimé, balobi na ngana to conformer, to se conformer na siècle présenté. To sala ndenge mokili ozo sala te. Bato mosusu ozo mona ke batie maquillage babimi kitoko baza bato te baza ba sirène o babimi na mokili ebele bazotia ba maquillage yo ozomona ye ozolula ye ozokanisa ye neti yaki aza mutu te. To se conformer te na basiècle présent ne lateli bakola bapantalon to se conformer te na siècle présent mais plutôt tozala transformé par le renouvellement de notre intelligence. Tokoka na tango tokozala transformé bongo na renouvellement de notre intelligence nde tokoyeba ko discerner quelle est la volonté de Dieu. Nini o nzambe alingi nasala na nini o nzambe alingi nasala te. Quelle est nini o eza bon na miso ya nzambe o eza agréable et parfait na miso ya nzambe. Tokoluka tosala yango ke soki tozali renouveler na intelligence na biso. Tika nzambe apambola biso. Message ekuta bino na kimia na kombo na Yesu Christu. La première partie, ça les deuxième partie. Bien aimé, chaîne abisso, les temps sont finis, fongwami, les temps sont finis, ciel. Probeta, les temps sont finis, ciel. Au comment on a s'abonner. To ba meleka kuna direct. Le kakuna ya de fois en direct, au père to lo ba makambo oyo nanu to lo bate to bombaki pona moye to lection na ba chaîne muso ezakite pona ko batela bande ko na biso. Bien aimé to le kakuna ba message eza ya ebele to s'abonner po pesa nga accès ya ko pesa suba ko pesa ba message wana. Sika nzambe apambola biso to kutani à la prochaine. Shalom. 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 IHP Media, la chaîne qui vous édifie.